C'est toujours votre humble serviteur. Je suis là, Georges Shimba, na banda ko présenter pe émission désormais Faits sociaux. Là où on va recevoir des docteurs, on va recevoir des artistes. Donc eza émission moko ezosangisa mwa bato ebele. Merci encore une fois de plus à l'ingénieur Steve Vita à côté de la régie, derrière les caméras. Je profite de saluer celui qu'on appelle Mariana Visor et puis Diogo Batterie, Tosca BCBC. Ata Nzambe alingaka saleté te. Pour se présenter bien devant les caméras, c'est grâce à Tosca BCBC. Il y a notre maman, maman Nena BCBC. Pourquoi pas aussi à Patouki, à ma lumière de Lemba et à Héritier Voama et Charles Visor pour l'encouragement et na nyonso bozosala pour soutenir votre artiste et votre présentateur Georges Shimba. Je demande à la régie ya kotiela biso rubrique d'anniversaire ya Elisabeth Ntimba Kolua, balobi mwasi ya mokonzi, la femme du patron, la femme du chef Elisabeth Timba Kolua. Aujourd'hui, c'est le jour de ton anniversaire et la fille, il y a 3 ans, Edwin Kolua Massamba, elle a chanté pour sa maman au jour de son anniversaire. Suivez et puis on se retrouve après. Esperamos estará la felicidad, muchos años de vida, hoy día de festa, cada cosa va terminar. Uma de fam. É pique, é pique, é pique, é hora de comer. Feliz ano, mamãe. Feliz ano, mamãe. E tudo bom? Você é uma pessoa. Oh là là. Vraiment, joyeux anniversaire à toi, Elisabeth Timba Kouloua. Joyeux anniversaire, celui qu'on appelle Christian Kenda. Christian Kenda, humble garçon, comme la Bible dit, l'humilité procède la gloire. Christian Kenda, joyeux anniversaire et à notre bébé, la fille à papa, à bientôt une année. Joyeux anniversaire à notre bébé de Christian Kenda en direct de la France. Je suis à côté de moi avec les artistes cinéastes, les gens, les personnes à qui, les artistes à qui nous allons vraiment passer des bons moments et parler de ce qui concerne art en Angola, en Luanda et puis art ya Afrique. Bonjour. Bonjour, monsieur le journaliste. Papa, votre nom? Je réponds au nom de Papouchi Mokonzi. Papouchi Mokonzi. Acteur cinéaste. Et bongo, papa kuna? Ouais, merci. Moi, je réponds au nom de Titi Ngoma, autrement dit Papa Chéri, acteur cinéaste. Ça fait combien de temps que vous évoluez déjà ici en Angola? Donc ça fait longtemps, tout ça déjà makambo mwa mingi mingi, mais premier film tosali ya malonga ya qualité. Donc ezali titre nango bomona yango kala mingi te obima. Eza Les Frères du Sang. Le Frère du Sang. Les Frères du Sang, yango tosali, donc kala mingi te obima. Na Estrela de Arte, boza déjà na combien d'années depuis bobanda mosala wana? Mais en fait, Estrela de Arte, toza tozokende déjà ba cinquième année yango. Ok. Et pourquoi Estrela de Arte? Ben, c'est parce que toza étoile ya art. Na portugais babengi biso Estrela de Arte. Na français, les étoiles des arts. Ok. Mais apparemment, c'est comme si existaka te, boza déjà na temps ebele na Angola, mais boza na actualité te, boyokanaka te. Qu'est-ce qui se passe? Bien, merci vraiment pour la question na yo. C'est-à-dire que une très bonne chose, nde balobaka motu soki alingi alia biloko ya bien, faut azala na patience, azala na maîtrise. Motu alingi asala différence na mambo oyo azosala, aza pressé te mpo apesa bato biloko mbangu mbangu balia, par après baregretter. Tozwaki temps ya kosala eloko moko ya qualité, ya kosala eloko moko ya différence, afin que public ntango ekotala nde ajuge biso par rapport ya temps nyonso oyo tozwi mpona présenter bango eloko oyo. Raison pour laquelle bato bakanisa neti toza koexiste te. Preuve en est, Le Frère du Sang ebimi. Comme ça bango mo bajuge par rapport à temps oyo bamonaki kwa toalaki te. Ok, mais pourquoi Les Frères du Sang? Leçon à tirer eza nini na film wana? Tolingaki tolakisa kaka na bato ke ndeko na yo propre aza mpena ndeko na yo ya makila moko. Moto awuti libanda akozala ndeko par alliance, akozala ndeko par procuration, mais Le Frère du Sang, makila oyo eza pa na nga, yango eza makila epai ya ndeko na ngai. Donc peu importe circonstance nyonso tokozwa, so tozongi na source ya makila, ezalaka na compassion ya motema na ngai. Nde balobaka po te ya lolemo makila mosusu, soki mosusu ozobwaka na se, mosusu ozosani ozomela. Yango ezolakisa bolingo ya kindeko oyo toza nango. Ça a été réalisé par? Oui, par un jeune homme, un monsieur vraiment très talentueux, Georges Chimba. Voilà, c'est ça. En tout cas, Papa Chéri, rôle oyo incarnaki na pièce ya Les Frères du Sang, oza lokola Bon, rôle nini oincarnaki? Na pièce ya Les Frères du Sang, na incarné rôle ya papa, papa ya jeune fille oyo les deux frères wana bazowelela. Ah, ok, les deux frères wana bawelela mwana na ngai. Donc voilà, donc film eza bien, eza mpena très bien. Soki bolandi yango, histoire moko ya bien tosali yango mpenza. Donc ba qualité Apparemment mpenza. Na nde tomoni ya baextrait ya bafilm na film na lolenge oza boye, mwa différence eza po kuna mpena ose déguisaki, basalaki mwa maquillage. Non, eza omoni art eza ndenge wana. Ozo comprendre? Art eza ndenge wana. Soki boza na film oyo, boza ndenge mosusu, boza na film mosusu, fo boza ndenge mosusu. Donc fo oyebi ka ndenge art ezalaka. Donc eza nango kaka nga moko ngai wana. Bosepela, film tosali yango mpenza na baqualité ya bien. Donc baingénieur Vita bazalaki wana, bango bacoordonne bamasolo ndenge ezalaka. Donc voilà, bosepela soki ebimi vraiment. Papa Chéri, oyebi ke motu nyonso azalaka akumisaka eloko na ye, hein. Qu'est-ce que vous dites par rapport ya bosepela par rapport ya eloko ya film oyo bozopromettre biso ke bolance? Toyebi ntina toloba ndenge wana. Toza tosali film oyo na motema ya kokita. Tala, tozwili yango temps. Tolingaki te tosala film moto wana. Mboka Angola eza na baartiste ebele. Nzo nde babengaka biso baartiste ya bato ya mangala. Baartiste ebele basalaka mpe bathéâtre, basala bathéâtre, bafilm. Oh, basalaka bathéâtre to? Oui, basala bathéâtre, basala bathéâtre. Biso nde tozosala film, bawana basala bathéâtre na bo otanga bakombo na bango awa. Bon, oyebi ke baartiste baza ebele na mboka ndenge outi oloba wana, mais bango basalaka bathéâtre, banani basalaka bathéâtre? Non, baartiste baza ebele lokola baGeorge Shimba, ba baartiste moko talentueux lokola baPapushi, baartiste baza ebele. Oyo ozo reconnaître ezaka baoyo ozalaka na bango? Pardon? Oyo otanga ozo reconnaître ezaka baoyo ozalaka te na bango? Baartiste yango nayebi bango, na mosu ngai yebi bango te. Ah, Papa Chéri. Ngai natanga baartiste ya théâtre te, bato ya théâtre ngai nayebi bango te. Bon, mpe asona mama Chako akei, nayebi ye. Donc voilà, vie na nga moko mpo akufa sans souci, donc nalingaki ye trop. Mais est ce que oyebi ke bato mwa baartiste comédien ebele bazalaka na mboka, bazalaka na biso awa? Quelques artistes comédien mpe nayebi bango, lokola basila doré, bainternet. Donc baartiste ngai nayebi bango na mingimingi, bango na bidibidi mpe aza na mboka oyo. Donc voilà quoi, président Carlos, pardon, président Carlos mpe azalaka na bamboka oyo. Donc nayebi ye, mais bamosusu nayebi bango te, hein. Non, mais doit être Na koloba oyo oloba oyebi bango wana te, eza nonka te ya mabe Te, na ndenge ke artiste te. Te, oh. Parce que donc c'est comme si bozala na mwa baguerre d'esprit na bino. Je ne Te, comprends nayeba mpe source ya baguerre yango te. Baoyo naotanga, baoyo naotanga nayebi bango. So nayebi yo te, nayebi yo te. So nayebi yo te, ekomisa nkolo. So nayebi yo te, leki na losambo, nayebi yo te, nayebi yo te. Donc disons. CG, qu'est-ce que vous nous promettez de nouveau dans le film oyo ya Les Frères du Sang? 5 ans après. Mais pour le moment, Le Frère du Sang, nalingi bato bazwa temps ya kotala yango. Au fait, eza leçon oyo topesi na bandeko awa na kati ya Angola, surtout awa apparemment amour eyalaka te, eh. Na mboka oyo ya mwa mpasi, amour eyalaka te. Inspiration wana oyo monsieur Georges. Asalaki de façon que Shimba asali de façon que tosala film oyo, c'est-à-dire que aza vraiment ndeko ya bolingo. Aconstater que na Angola bolingo eza te, bandeko na ndeko bazobomana. Oyo azwi kisi, abwakeli ndeko ne propre. Mpo na Angola tomonaka 0 heure, akangisi motu bilamba. Sai Dami akaza ndeko ne bauti placetra moko na mboka oyo abengani ye. Ce qui a fait que bo évoquer film wana normalement normalement, parce que soki moto aza ndeko no ya makila, yebisanga, 0 heure obengani mpo nani? Georges, c'est un jeune homme à féliciter. Ntango asali conception wana, c'est-à-dire que faut totie maboko. Le frère du sang, tala titre, bolanda film etina suka, boremarquer que amour ya solo eza ya makila, mais na Angola eyalaka te. Quelles sont vos observations à ce qui concerne d'abord art na Angola? Sincèrement, à partir ya Estrela de Art, tokomomona progression. Parce que il faut baartiste bazala na vision. Na mboka oyo, en tout cas na mboka oyo, art eyalaka te. Art oyo ezalaki ekoki kopropulser culture ya Angola, vraiment ezalaka nanu mpenza te. Na baexpatriés, na bato bauti libanda, eyalaka te. Mais au fait, ntango bato bazoya mpona koprésenter eloko moko boye na bato oyo tokuti awa, il faut baprésenter quelque chose de bon oyo ekotransmettre message, afin que bato oyo tokuti awa bazwa même linima mpe bapropager culture ya Angola. Tomonaki yango te. Bato nyonso bamemami na même vague. Aye asali théâtre na ye na babar, asuki ne wana. Asali théâtre na ye quelque part, asuki ne wana, asuki na babar. Mais par contre, oyo Strela de Art eyo kosala, c'est-à-dire que soki ba aide ya malamu ezali, basoutien ya malamu eza, c'est fort possible ebotala ngo na ba TV5. Qu'est-ce qui fait que lelo na Angola art eza valorisé te, oyo baartiste baza valorisé te? Baraison nango eza nini par rapport à baobservation na yo? Eza manque ya travail. Nini ezozanga? Manque ya travail, manque ya considération, voilà. Manque ya travail. Bazotravaille te, bazose considérer te ke baya baartiste. Bakoévolue nini sikoyo? Nayebisa bango ke bayo progresser comment? 5 ans après, artiste yango wana bomoni œuvre ebimi. Toza na bato oyo tokutaka awa. Est ce que vraiment basali makambo oyo Strela de Art esali? Non. D'abord bazwa conscience, premièrement bazwa conscience ke baza baartiste. Bazwa se kozolongola bino, boza da na conscience? Non, biso toza déjà na conscience. Ah bon? Ah bon. Pourquoi pas tozwa conscience? Tosali nanu preuve, balanda biso. Soki bandeko bazwi conscience, base tranquilliser, bazwi vraiment bamizongisi comme étant baartiste, basala makambo ekovaloriser bango, c'est clair. Papa chéri, oui. En tout cas naoki baintervention ya CG, eloko nini omona comme défaut na art na biso to na art ya Angola? Baartiste mingi basidonaka te ke bas'adapter na langue. Oza comprendre? Donc yango ya mwa défaut moko ezalaka yango wana. Or baartiste so bazo koadapter na langue, tokóma lokola baacteur ya mboka oyo oyo toyebi na kotanga bakombo ya te, oyo toyebi baevoluaka déjà. Ozo comprendre? Donc défaut namona yango wana. En plus baacteur faut batravailler et puis baacteur faut batika mpe motema mabe. Et puis motema mabe wana mpe so ezokozindisa susu art. Motema mabe na ndenge nini? Motema mabe ya kotia ya tindika tia kale ti. Tindika tia kale. Eh? Tindika tia kale. Les frères du saint ebimi boye, bato yango bango wana sia yoka nti bakee mosika, yoka ndenge wana. Mais qu'est-ce qui fait que bozala na baguerre bongo entre bino na bino baartiste, na baoyo boutaki libanda, na baoyo bokuti awa, boza bolingo te? Hein? Bon, quelque acteur baza na bango na bolingo. Toza na so na bolingo na bato oyo bapusana pene pene na biso. Mais so ozopusana pene pene na biso te, omoni te ke bato mosusu tokuta awa. Est ce que eza kaka faut bango bapusana pene? Biso mpe topusana pene pene na baoyo tokuta awa. Mpo babi ke soki okuti moto ya liboso okutana ye, moto alakisa nzela ti ndenge ezalaka. Baoyo tokuta awa, baoyo toza na bango bien, toza na bango bien, mais baoyo toza na bango mpe bien te, toza na bango bien te. Donc ekendaka ndenge wana. Bino nde bokomisa ndenge wana? Te, biso komisa ndenge, tokuta yango ndenge wana. Est ce que eza possible mpe ya kobongisa mpo eza ndenge wana te? Eza nango possible. Eza nango possible mpa kobongisa makambo mpe vandi nango, eza kaka nde kokutana kutana. To na remercier mingi président Carlos na initiative asalaki ya kosangisa baartiste nyonso tu. Baartiste nyonso tu bazala wana. Donc voilà, ntango tozosangana mingi, ntango mpe bolingo mpe ezokota. Mais ntango tozala kaka oyo kuna, oyo kuna, oyo kuna, omoteke. Donc mwa nini, donc bolingo mpenza mingimingi ezalaka ntina mboka oyo. Ndeko na nga, mboka oyo, tala mboka oyo, nga mona azalaka victime. Eloko ndeko na nga alobiki, no mutu azobengana mutu na 0 heure. Na moya obengani ete ma nga mona azalaki victime. Ntango na ya mboka, nga babengananga na 23 heures, mais naboya odie. Babengana na 23 heures, naboya. Nga biyaya zela mbo ntongo etana na o te. Mama lupango wana alobeka fo kende se wana. Nayebi, nayebi kutu ata fala te, langue nayebi te. O te, fo kende. Nga bi yebisa mama lupango na nga mona esprit. O te, yo yebi portugais te. Nga bi nakozobane kaka na basini ta niveau. Naboya odie na ntongo, nayebela Nzambe mpe asunganga. Ntango nabimi kaka boye, nzela mpe efongami. Donc quelque part malheur mpe ezalaka kaka bien. Ok, donc quant à Papa Chéri, il faut kaka tolingana. Tolingana, tosangana, toyokanaka, tosanganaka, totravaille nde mpo soki botali film ndenge yango ezaleli, bolanda mpena film ntina suka, bosentir mpenza keno bana mibali oyo bavandi awa na président na bango Musical, basali pene eloko moko, nayebi te quoi. Ouais, voilà, basali eloko moko, nayebi te quoi. Papa Chéri, seki film wana, par rapport ya intervention Papa Chéri, eza tourné na langue nini? Eza tourné na, en fait eza en bilingue. Totourne yango na lingala, totourne yango na français mpo e permettre communauté francophone d'abord ezali awa bacomprendre nanu histoire eza nini, bakota na bain histoire et faciliter mpe une bonne partie ya bato bazala déjà en ligne quoi, voilà. Maintenant, pourquoi vous pensez que mpe te na portugais? Mpo Papa Chéri otoloba makambo ya kos'intégrer awa, mpo wani mpe te ezalaki na portugais? Bon, en fait makambo Papa Chéri, ndeko na nga alobi yango oyo, eza problème ya baacteur mosusu baza na facilité wana te ya langue. Ok, boza mpe na bacapacité na ya kosala na bino yango na portugais, bosala mpe film na portugais? Oui, bien sûr, oui, bien sûr, oui, bien sûr. Ezali en tout cas mpona portugais bozala pio. Ouais, pour la portugais ozala pio. L'ingénieur Steve Vita, merci derrière les caméras pour la qualité, na ba misala nyonso ozosala. Je profite de saluer celui qu'on appelle Gaëtan Makaya en direct des États-Unis, pourquoi pas aussi Amovier, Serge Makaya, sans oublier le Diogo international Shadrach Akolo, Akolo, Shadrach Akolo à mon vieux Merlin Uchu Kanda, à mon vieux Merlin Mindemba Uchu Kanda, et pourquoi pas de penser aussi à celui qu'on appelle Charles Visor et Ami Sinioka, sans oublier mon vieux Mao Monzo, Visage congolaise, Mao Monjo, Edo Mozamba Intouchable, et à mon vieux Doudou Manono. Et pourquoi pas aussi de penser à celui qu'on appelle Bita Dibanzuelo. Bita Dibanzuelo, ma sœur propre, il y a Palais, il y a Ernioso, en tout cas, vraiment, ici Kozali, Miss Gale, c'est votre artiste toujours. Et pourquoi pas aussi de penser à Merveille Badimon, non? Là, je vois aussi en derrière France, Bibiche Mavinga et puis à Miss Nyoka. À Miss Nyoka. Pour na malili ya mboka, pour na malili ya mboka, Toluka, celui qu'on appelle 600 Clim, Gloria Diasonam. 600 Clim, malili ya mboka. En tout cas, surtout na bilanga boye, kozwa susu malili nyonso tozoka na bilanga. 600 Clim, malili ya mboka. En tout cas, secrétaire Papouchi, CG ya mouvement, est-ce que film yango ezobima quand? Tolingi nanu to clôturer makambo nyonso bongo nsima eloko ya malamu ba toboya badongolo miso ba vraiment. Mais bainvitation déjà ezali, bafaire part ezali. Bato neti 600 Clim, vraiment 600 Clim. Malila mboka. Bakushi ye yo so ozangi esala bien te. 600 Clim, ah, voilà. 600 Clim oyoki, so ozangi vraiment esala bien te. Malili ya mboka. Tozalazala na yo wana na événement ya Strela de Art. Soki mpe Charles Visor azangi, ekosala bien te, surtout soki Tosca BCBC na mama Nene BCBC bazangi, ekosala bien te. Donc foka bazala. Papa Chéri, komona Papa Chéri, nayokango mpe déjà na milieu. Toza mpe na Papa Chéri moko boye. Sikoyo vrai Papa Chéri, todécouvrir ye ndeni? Te, wana yebi te. Ye mpe apparemment c'est comme ça, yebi yo te. Bon, ça n'engage que wana ye nde nayebi te. Donc voilà quoi, Papa Chéri, Papa Chéri na Ngolo azalaka moko. Ah bon? Na niveau art azalaka moko ye, autrement dit Titi Ngoma. Donc makambo na oloba, 600 climat ayebi, Gloria de Sonama ayebi makambo oyo. Donc Papa Chéri azalaka moko. Donc voilà, donc sauf prévu ndenge seja toloba, tokoya kaka na micro na yo, toya koannonce place na date na lieu oyo ekobima. Mais tokomi bina presque na suka, eloko ebima po talaka eumeli trop. Tozwi yango mpena temps, totie mpena mayele na kati wana. Donc public na biso bakosepela. Public na biso bakosepela. Ok, voilà. Ingénieur Steve Vita, tiela biso nanu extrait ya film ya Strela de Art, Le Frère du Sang, et puis on revient pour continuer masolo na biso. Merci. Je ne pense pas que dès ton messani, tu commences à me considérer comme un PD. Je suis jeune, j'ai tant de projets. C'est pas un homme qui viendra gâcher ma vie. C'est pas un homme qui viendra gâcher ma vie. Et ça sera pas la joie. Papa, vous parlez de ma vie. C'est moi, ça me concerne. Papa. Ta vie, ça te concerne. Hein? Mais papa, ça marche pas comme ça. Non, ma fille. Osala bongo makambo oloba na. Il faut d'abord parler de moi, papa. C'est quoi ça? À partir de maintenant, faut plus jamais m'appeler. Me cherche plus. Ne viens pas chez moi me chercher. C'est fini. Nga bino lelo tosingani te, nga napesi namona bino, nga nalingam na bino zu te, nga aza suna problème na bino te. Non. Ok. Mon fils à moi, la Joie. Est-ce que oyebi kombo wana ya la Joie? La Joie, tu sais ce que ça signifie? Ozopesa esengo na vie na ngai te, ozopesa esengo na famille na ngai te. Oui, ingénieur Steve Vita, Wumela, papa. Namoni mpe na qualité elo eza bien, histoire eza bien, qualité eza vraiment kitoko. Est ce que bosali production na bapropre moyen, boza na producteur? Parce que bagroupe ebele na Ngola eza ya olala comme teni ya sponsor eza te. Biso vraiment tosali film oyo na bapropre moyen na biso moko. Donc toza na producteur te. Donc eza mpe mbela yango oyo. Donc oyo amonaka aza capable akosine aye, toluka mpe bango mpena mpo tosala yango mpena, oui. So secret na bino eza nini? Est ce qu'il y a d'autres activités que vous faites? Non, oui. Esalaka bo. Ouais, toza na misala tosalaka. Donc eza teke tokanga maboko, tovanda na bandako, todébrouillaka kaka ndenge mwana mobali nyonso adébrouillaka. Donc voilà quoi, donc nde toza boye, tosala yango mpenza na bapropre moyen na biso moko. Mais boza quand même na posa baproducteur alors? Oui, toza na posa baproducteur mpo mai ekenda yango mo yango etengama. Donc toza mpenza na baposa baproducteur baya, eloko eza ya na qualité bien, bakose retrouver. Donc voilà. 5 ans bozo répéter, 5 ans botourner, 5 ans bosisi mpe film moko, bozoluka kaka producteur. Secret vraiment eza nini? Neti nga, motu so aza na mposa voyager, aya pa na nga. Alingi passeport, alingi visa, alingi travel, eza nga. Voilà, donc na moyen wana toza na mwa capacité moke ya kosoutenir mpe eloko na biso moko en attendant producteur aza te. Mais tokokoka mpe kaka te parce que ezosenga bamoyen ebele. Saki ya pamba etelemaka te. Donc soki botie mabanga, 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 nde esaki ekotelema. Yango nazosenga baproducteur so bazali, bato baa na mbongo bazali, bato bakosoutenir biso, bato oyo balingaka art, soki bazali, baya kotia biso maboko parce que tosali na baeffort na biso moko, bien que ebimi, mais tozaka na besoin ya lisungi esunga biso. Alors secret na bino, toyeba ndeti ka art, kosala art ya ndenge ya cinéma boye, beaucoup plus les gens interprètent que non, il faut bozala na mwa eloko moko boye. Est ce que bino bozala makambo te? Ah. Quel est votre secret? Mais vraiment, mais est ce que makambo nyonso mpo esimba, fo ezalaka mwa eloko wana olobi? Ah. Par rapport hein, po to abika. Sikoyo wana- Baartiste ya cinéma, baartiste musicien, bozaka bato ba Question lititi. Question na tuna nano ingénieur Vita, ndenge image ya kitoko ndenge wana, nde film eza ndenge wana, tuna nano ingénieur Vita, mpo biso banda otourne sikoyo. Te, eloko eza nango mpe nini, eza mpena bien, image eza bien, eza encadrement bien, parce que ingénieur Vita ye mpena, donc ye arataka te. Mais ce que ngai nayeba, est ce que so olance yango eke tozwi na biso son te, bozala na courage ozonga so na télévision mpona oloba? Tozonga. Pourquoi tozonga? Parce que avant eloko ebima na barépétition, totika yango na maboko ya Nzambe. Toza na Vous êtes aussi des chrétiens alors? Bien sûr, toza bato ya soloka te, papa, kokende biso ndenge wana te. Oh, ce que bato bakanisaka, naye te, so bino mpe boyoka yango ke so bato Oyo olingi oloba wana. Bato baosala baartiste, baosala cinéma, bakosambela te, bakozala bachrétien te, je ne sais pas pourquoi. D'abord, mosakoli Shako TV ya chaîne oyo toza, aza mosali na Nzambe. Ah ok. Tozoleka nanu d'abord na chaîne ya mosali na Nzambe. Et puis yo moko nanu oza serviteur de Dieu. Ah ok, oui. Oza mpe acteur. Est ce que vraiment tokende kote oyo olobi wana ndenge nini? Donc balobi, avec Dieu tout est possible. Nga mpe na mosali na Nzambe. Que dites-vous na bato balobaka bongo, oyo baza na barrière pensée wana na mpona baartiste? Parce que bayebaka te que Dieu existe. Yango bakende oluka lisungi epa mosusu. Soki bayebaki ke Nzambe azalaka, Bible olobi: "Confiez-vous à moi et à vos serviteurs, vous serez affermis." Voilà preuve en est ke eloko yango wana ebimi mpo te se confiaki na Nzambe. Ok, bafanatike oyo balingaka bino, balingaka art, balingaka cinéma oyo bino bosalaka, si vous avez peut-être un mot à dire, bopromettre bango nini? Otali kaka caméra wana. Vraiment, nayebisi bafanatike nyonso, bozala déçu te. Eloko ya liboso nangi naloba boye: bozala na confiance ya biso baartiste na bino, bandeko na bino oyo basali baeffort ebele de façon ke tokóma lelo na niveau bino bomoni. Baimage oyo bomoni elai facile te. Totie baénergie, totie mayele, totie bapossibilité, totie amour mpo lelo tokóma boye ndenge tokómi. Nde botala biso, tosengi mpa na bino vraiment, bato ya malamu, bato balingaka art, bato baza na amour na sang, hein, le frère du sang, oyo balingi ke bato bakende liboso, vraiment boza bienvenu mpona kosoutenir biso. Tozosenga boyede, bopusana, bosoutenir eloko oyo ekoki kopesa conseil ya malamu na bomoi ya bato. Nzambe asepela, bato mpe basepela. Voilà. Papa chéri, votre mot de la fin, et puis vous pouvez aussi faire des dédicaces, hein, ndenge ezalaka kaka. Merci beaucoup na ndenge oyambi biso na émission na yo. Tosepeli mingi. Film yango bientôt ezobima. Donc bafanatike na biso nyonso bolingaka biso, film yango oyo tosala yango na bamoyen na biso moko. Donc elobi nango ndeko na nga, tozosenga baproducteur babima wana, baproduire biso. Toluka bango mpenza, toza na bango mpenza de besoin. Donc baproduire biso. Donc voilà quoi, nakoprofite na Napesa mbote. Napesa mbote na bandeko na ngai, napesi mbote na libota na ngai mobimba, napesi mbote na bana na ngai, bana na ngai nyonso tu, groupe WhatsApp international bolingo bana skk. Namoni wana Jeka Libaya Talo, namoni wana Hermine Banakisa, namoni wana Tino Kisolokele, namoni wana mare Abewa Ekokwa. Donc bato tu ya groupe, na bosani bino te, napesi bino bambote ebele, sans oublier Fatou Sabiti. Napesi mbote na petit na ngai 10 000 10 000 aspect. Donc nabosani yo te. Donc voilà, napesi su mbote na yo moko. Merci. Président Misgel. Merci. Autrement dit Georges Chimba. Merci. Donc papa chéri na bino ye yo. Donc tozali mpenza. Donc bambote na bino nyonso tout, na baoyo nabosani, na baoyo natangi nkombo te, nalingi bino mingi. Donc on est là. Donc Voilà. Merci papa chéri. Nabosani, pardon, nabosani masa nanga Gilles Mananga. Ok. So. Papa Gilles Mananga. Esala ye bien te. Donc voilà quoi. Donc fa libota na ngai, bana na ngai, Tivela Ngoma, Tivelina Ngoma, Obroche Ngoma, Jojo Mbiavanga Ngoma, Floyd Mujinga Ngoma, donc mbote ba petit nanga nyonso tout, donc voilà, on est là. Merci. Maman na bango pe na pesi mbote ebele esika azali, donc voilà. Vraiment, merci. Merci. Voilà, nazopesa mbote na art d'amour. Voilà. Balobi, derrière un homme fort, il y a toujours une femme, l'art d'amour. Voilà. Mbiso yo esilisa mokonzi mposa kolia soso. Charlie Bilonda Mamushi. Ah, yo leki na oleki kofi na okumisa. Te mais ah, papa. Ka nde naza boye soki mwasi wana te naza ndeni. Pardon. Mamushi Bilonda. Mbisi oyo esisa mwasi posa mobali posa ya kolia soso. Charlie Bilonda Mamushi, napesi mbote esika azali, napesi mbote epai ya Claude Nkoko depuis Kinshasa, bon vacances na Kin, Claude Nkoko et toute sa famille, Lina Nkanga, Lina Nkoko, napesi mbote na mwana ngai ya mwasi ya kitoko Deborah Nkoko, napesi mbote epai ya napesi mbote epai ya bandeko na nga nyonso oyo baza na Kinshasa, oyo bazali na Angola, oyo bazali un peu partout, na baoyo bazosouffrir na baproblème euti oleka na Belgique kuna, partout na Allemagne et tout consort. Nous sommes vraiment de cœur avec vous. Voilà. Malgré ba calamité, ba fléau na naturel oyo eleki kuna, nous sommes de cœur avec vous. Napesi mbote na Ricky Bilolo, le pasteur Ricky Bilolo, napesi mbote na pasteur Ezekiel ya synagogue, et puis Francis Bitoualana, ami de mon cœur, Freddy Twendele Tshisekedi. Voilà, encore pour finir, na pesi mbote na bosani te na mwana nga Isaac Nkoko, na Deborah Nkoko, na Milka Nkoko, et puis bon voilà quoi. Merci à tout le monde et puis on est ensemble. Merci, on est ensemble, on est ensemble, nous serons toujours ensemble parce que faits sociaux, c'est pour parler de tout. Faits sociaux, c'est pour parler de tout. Donc, awa pena, bozala décider, bozala vraiment, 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 ya kosepela parce que artiste ebele, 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 bon les cas. Voilà, vous êtes artiste comédien, artiste musicien, artiste peintre, artiste nyonso, même des docteurs, des infirmiers, donc tolobela à ce qui concerne vie sociale, il y a ba pays Afrique et puis il y a mboka esika tozwami Angola. Je profite aussi de saluer et celui qu'on appelle Choucha Kamesa, Choucha Lumière. Merci pour tout ce que vous êtes en train de faire pour nako promouvoir pe culture angolaise. En tout cas, so muto sala bien, c'est ça le mal des Africains bolinga kobwaka ko jeter ba fleurs te. Choucha Lumière, merci parce que osala makambo bien. Donc je profite aussi de saluer celui qu'on appelle Mado, Maman Mado Moindo. Donc Maman Mado Moindo et pourquoi pas à Lily Ba Forcette, autrement dit Maman Lopango. Yolande Lekama, sans oublier celui qu'on appelle Edo Mouzamba et pourquoi pas Charles Luboya en direct de la France. Je vois Charles Chimba, la loi est dire, mais c'est la loi. Maître Edo Omokoko, Maître Edo Omokoko. Donc mon grand frère propre et pourquoi pas de saluer celui qu'on appelle mon père biologique, papa James Bolivar, monsieur le professeur. La matière grise, c'est que vous avez investi à moi, la raison pour laquelle a commis déjà co-exploité en haut, le professeur James Bolivar et à ma mère aussi Antoinette Kalama et à ma sœur Madé Adungu et pourquoi pas aussi de penser aussi à ma sœur propre Jackie Koyen Adungu, la famille Adungu. Nzambe apambola bino, bozala bien, je vous aime vraiment beaucoup et à mon fils, fils à papa Richesse Chimba. Donc le capitaine de l'équipe Richesse Chimba. Je suis là, nous allons kaka ensemble na bino pour tous vos contacts. Bopesi numéro ya téléphone na bino te. Siège esika bo répéter, hein, CG. Oui, Comment faire pour na trouver, pour na localiser groupe Sterling Art? Bon, en fait, ceux qui mutu nyonso wana posa a localiser groupe tozali na villa. Na Villa de Viana. Ah, Villa de Viana, oui. D'abord, c'est mieux bo contacter na mon secrétaire. Na opesa numéro na nga 926 926 98 98 00 06. 00 06. Wana bobengi Papushi, autrement dit Kokobar. Ponga nde na koko ya mouvement Kokobar. So bobengi so ozwi Papushi, bakisa na suka Kokobar. Voilà. Toza na Villa de Viana. Na moment nyonso moto alingi s'intégrer groupe, vraiment napesi numéro wana bobengi oza mobimba. Vraiment, boza mobimba ba artiste. Je profite aussi de saluer le numéro 1 de cette chaîne, mon patron, mon DG, Michel Chako. Michel Chako. Chaîne eza moko pour l'actualité ya bien, makambo ya bien, nasi nalobaki yango kota na mosakoli Chako TV. Vous s'abonner massivement, massivement, massivement sur votre chaîne, bozala déçu te. Ntango oza na bomoi, eza nde ntango ya kosala makambo, kozela lobi te. Donc tozosala yango parce que toza nano na vie. Prochainement toyamba baartiste mpo tosolola. Natiki bino botikala malamu na chaîne na bino mosakoli Chako TV. Ciao.